Salut à tous les internautes et surtout bienvenue sur une petite solution de votre chaîne préférée. Donc, ça va être bon, l'enjeu de la presse congolaise et de l'échouté, on est soda. Pas mal, ça va pour lancer le ça. Donc, je vais venir sur abonner, abonner à la vidéo vraiment de la vidéo trop. Merci d'avoir nous sur un petit et délai pour nous soutenir là. Donc, on a ça pour lancer nous allons nous allons jamais dessus. Vraiment, tout ça à Wananji, quartier 4, c'est quand même plus. Il y a un invité spécial sur la porte, il y a sur la mission point de presse face à la presse la journaliste et sur la net et l'eau invité spécial la mission les amis bongo yaya vraiment à l'outil à Londres vraiment sur la net vraiment restez penchés sur une petite solution ne serez jamais laissé parce que par mon ami d'enfance mon ami Rachou Chabo passe donc la trop immortelle et Laetitia Meta donc vous ne serez jamais restez branchés et à suivre. Restez branchés sur plus solution. Au revoir, ciao, à suivre. Si tu sais d'où tu viens, tu sauras d'où tu pars. Si cette note, nous débutons notre émission face à la presse, une émission conçue par les professionnels de médias de l'association Presse en ligne du Congo, en sigle APELCO. Le lot ya mabongo Mama Congo, ya kuya lubakembisa moko ya ba combattante o ba message bon ko bundira école na biso Congo o ba message bon ko bundira valeur africaine. Na yango to se permis que de la émission na biso na lokoto ya biso ya lingana ko so la pena bien na Mama Congo. Bayo bazali banda mboka bayo bazola na biso na ba chaîne na biso ebele ya association APELCO ba mega pe ko comprendre biso souci ni ko to za na yango to souci ni Mama Congo ameni biso. Na yango Mama Congo bana na ma exposé moké o to koyeba éveil wana ya religion africaine uteli wapi bit to objectif ya religion africaine ozo bundila uteli wapi na sima ba question monsieur ekoya. OK. Bote mingi bande ko balanzi ngai ko mona ngai ya kuya lubakimisa. Donc ndenge mbuta usko benga mbuta bonganya lobi Mama Congo. Donc nazali mutu ona bundelaka mabele na ngame na mboka bapaya. Donc na bundela yango pona ba valeur culturelle na biso, tradition na biso, il faut vraiment toyeba yango parce que ezali pona ngai ezali moko oyo et détruire mabele oyo. Tobosani oya biso, tobosani ba valeur na biso, to comment osepela mingi na oya bapaya. Yango na e BBC biso pe échanger peuple oyo comportement donc yango souffrance eza. Donc yango nga vraiment na bundelaka mabele pona ete peuple azonga na ba valeur na ye. Donc yango wana na banzi ko banda bomona nanga na bandi bitumba ko banda kala eza pona lelo ya liboso te donc na bandi yango banda kala yango musana te ko sala ti kino peuple akofungola miso na ye ata eza pasi ndenge nini balobaka ta boto eza molai tongo esukaka na kotana donc ezali na mokolo oyo tongo ekotana mpo na bamboka bapaya mpe komona bango badevelope lelo bauti na souffrance makasi mpona bazwa stratégie ya koya kokosaka biso na Afrique mpona kobotola biso richesse mpo bango baketonga bamboka na bango donc alors biso mpe nde tokende na bamboka ya bango il a fallu ki tosala ndenge lolenge bango basala na mboka na biso baye koyiba bamemi mpa na bango biso mpe toza kuna mpo toyiba keke so mayele na bango mpo biso mpe tomema awa yango wana lolenge tozali kosala moke oyo mpe ezali mposa na ngai nazali kosalaki ya koyibaka mayele na bango mpona mpe toya kotonga mboka na biso donc napondelaka mabele ingeta Mama Congo obundira mabele kasi okoyeko bundira mabele te na kozala na ba région mususu za ba région chrétienne musulmane mais yo poni otika ba région wana okota région mususu pourquoi ça qui changement wana changement wana ezalaki par rapport ya lokuta ko banda bomwana ngana bana ko mona ki bible eza na lokuta ebele ba religion ba pa na mabele na biso ko banda bomwana nazaki pena moke mais na ndo mona ya trop de choses ezaki normalité. Comment ça fait-il que bana batoke mutu moko akufa kosekwa kalate asekwa kate Jésus viendra bientôt ngo bato ebele bazeli bakufi bamoni te donc etipe bato bakomona ngo bazalaka te parce que tant lobi na motoke oh j'arrive donc elastique ekalate nazoya mais ko kalate wana ekota na mitwa bato mpona bango ke bientôt wana donc ti toza bo génération na biso ekopase génération ekoya bakobandoloba kaka Jésus viendra bientôt wana ekokaka te donc yango na komona makambo ebele donc exemple eza ebele oyo namonaka ke pays na biso ezali pays ekoti na christianisme
pour nanga ba religion nyonso eza mensonge eza business donc le quoi toza na pays moko christianisé donc yango nanga na tebela mingi bible donc eza lokuta yango eza moko ya bitumba nanga moi bitumba na yo bible eza lokuta mingi mais kasi mama Congo est-ce que lit na yo ndenge ozo memela ngo bongo est-ce que vous déjà na moi ba récite moko boy ina sala ki boy na lobaki boy moi bato ba limaki nga est-ce que ba récite ezali par rapport ya masolo na yo na lit na yo. En tout cas, récite ezali, les cas de l'obarisa facilité parce que ton peuple a posami ko banda botami na kimokolo na eboya ko lobani za ko mutu moyo yebi ke wazaka mama nanga wazaka papa nanga tango koli okomi na 40 50 ou bien 30 25 ba yebi soke aza mama na yote na kanisa to yebi ba trouble wana surtout so na mikina poto to yebi ne bana vraiment ba koma na kanda makasi ko yebi seke parents oyo kanisa ya yo aza ya yote. Donc eza pasi koyebisa moto ke omoni religion yo botami nango okoli nango mais bakosa biso eza lokuta eza mensonge donc eza vraiment choc pa batebele mais toza na ba témoignage ya batebele o pena na ba message na biso na ba message ya ndenge na ndenge ke bato pena balamuki o bazolandela makambo etali bokoko na biso donc récite eza mokie mais malé bitokoma malé bitokoma kaka tomonaki yo na kidi otiki mbonga no pas ozalaka kuna na Londres okomi bongo awa na Kinshasa objectif des amis ana kaka Kinshasa donc posa na ngai ezalaka komona nde naoso loba tanke mama Congo mobundeli mboka nga na bundela mboka na nyonso so mabe ezali en tout cas na lobelaka mabe wana nyonso keke so na dans tous les sens donc na lobelaka siko na bane koyoka à chaque fois koyoka kaka ke bakuluna makambo mabe koboma batu même atanga moto na eki dernièrement na yaka ya suka yaka na 2013 à chaque fois sona ina tama fo ba nga sala attention na libanda bana mo mabe bazawana ba okata yo baninga musu bazoya be bazonga yoko bakati ngai donc ba tozana ba souvenir ebele ya mabe oyo koyoka na kombo ya bakuluna vraiment na mutu na ngeza ka teke neti ke yo na sa quelque chose pour na bakuluna ezaka te malgré koyoka tout ça ezaki na ngote mais to na banda tika ke na ke na no Congo nga bit na ngezalaki na ke na ba pays o na ba mboka o na ba village o ba na be qualité pour na kotangisa bana ba yeba religion na biso ba yeba tradition na biso même ici ba to sanisa on ya ba paya mais quand même ya biso fo ba yeba yango histoire ya Congo o leke ndenge batangila ba histoire ya ba paya nde batangisa biso na ba classe ba histoire ya ba paya. Allez, si pour ma candidature, il y a des gens qui ont fait mais il y a 2 jours avant Naya, il y a un message. Message où il y a un limo, il y a un kat nanga, na moni ba ola kisanga bana oya bakuluna o bakata ka batmebi me engolo banyi makambo na omo. Donc qui ndela makambo oyo talaka oyo parce que ezali moko oyo ezo détour mabele et ça saleté na kata mabele. Donc on a lamuki nabi na yebisi be bato na boye yebisa ndeti ya muya makapa ina pesi ba mode skazali. Na mikosolo na bitana makama bakuluna oyo abinanga ko beta masolo ati bana na bako okokene pour sauver bon ba bomi yo bana na baza bana mabe ko mekate longo na mutu mabi menazio na ninga molimo abinanga boloko zo na ninga molimo siko to sa nini nga bibon tota na makama na miko benga batu na Congo na miko tuna ba so to bana ndenge ni ko na to meka kusunga bana donc ya mwana ezaki donc deuxième chose ya makabo wana yelaki premièrement ezaki ke na sala sa bana o bazangi bekol na ba village na moi possibilité na ya muke na moninga ona usolo ba ya makapai ndi to sunga na muke apende nini ya ba projet ba kuluna ndi yaki koya donc ita on paye ya to koti na kati ya sauver bango o ezaki lokwa ke kozala pasi ba ko kuto ya babinote ba okata bino ba sala boye mais komona ke message uti na kati ya molimo o ya bakoko ya mabele donc bana wana ba yamba kibiso ne sengo na kanisa yo poza moko to za kanona makambo ngo omona ke bana moko ya bilongi moko ko comprendre te ya kanda mais to ba moni nga devant bango ba mekitisi na boboto nyonso ke bana monde si bazozela mama ni na ya ko obe papa ni na ko ya devant biso po ayoka posa na biso donc yango na esengo na ngeza ke bana na bayoki pe na maleme za pasi ne ko kosunga bana. Merci beaucoup, amis internautes. Je crois que tes amis dans le côté à Lingala, na pesi merci na Mbuta Bongani na Mama Congo. Tozoko baka Mama Congo tout ça moi récapitulation ou expliquer biso ozolo bela mini religion ana ozamoto kimbangiste ozamoto église des noirs to ozamoto ya papa en kusu parce que yende to mona kalobela ya mo mingi
naza moto ya kimbangiste te mais idéologie nange eza pe po ndenge moko na papa kusu nde buti oloba mais nga naza mwana ya Congo dia Totila donc nga naza Congo dia Totila oyo ezali lokola esangisa royaume Congo biso nyonso baluba bangala bakongo batetela bana biso nyonso bana ya Congo donc nga naza na kati ya Congo dia Totila olobeli oza mwana ya Congo dia Totila mais toyokaka par rapport ya religion na bino otelemela mingi mindele yo ebisi biso koke suso yiba maele ya mindele oya nango awa ozomona te ke ozobimisa moto moyindo aza maele te akopia kaka o mundela sali nde a appliquer moto moyindo aza mayele mingi mais moto moyindo mayele na ye ekoma lokola ndeti ke aza zoba olimbisi makasi na kasande na oloba boye moto moyindo akita na se pamba te mpona olanda bapaya moto moyindo aza mayele so bafongoli ebongoni alongoli oyo bapaya oyo atia na motu na ye esika mayele ya moto moyindo ekosala mais pour le moment mayele ya moto moyindo ezosala te mondele aza na mayele te koleka moto moyindo so tolobi tozozwa ya bango pamba te mondele asalela mingi ya biso même ata tozomona oyo ya biso tomona kaka nesi mondele aleki biso na mayele mondele aleki moto moyindo na mayele te mondele nde ayaka na mabele ya moto moyindo mpo ayiba oyo ya biso yango tomona baexemple lokola bamema oyo ya biso bikeko parce que to bakosi moto moyindo niata ya yo ekeko eza kosambela ye te mais okamo siko moto mondele oyo biso tomona mayele ebele ye wana kozwa bikeko oyo ya biso batongili yango place moko esthétique oyo avoke kota na kati otala yango il faut futa mbongo donc eloko aboko so mondele asali fo yeba po yebaki ayebi valeur yekeko oyo yo moto moyindo yo niata oyo obwaka donc mondele aleki biso na mayele te ezali ndeke bayaki bakonzi biso balongoli biso sagesse oyo ya biso lokola tomimona lokola ke bango baza likolo na biso oke no toleki moto moyindo na mayele moto moyindo ali mayele mboka ya bayindo mpe ezali soki balobi na o lelo osala choix osepelaka kovanda na mboka mindele to kozonga na mboka na bino bayindo mpo etosunga bayindo matuli ngai kosepela kovanda na mboka bamindele eza yango te pamba te mondele ntango ayaka na mboka na biso avandaka te mondele ayaka na mboka na biso mpo atala lolenge ne biso tozali kobika ntango amoni lolenge biso tozali kobika lazongaki mbango ayibi oyo amona kokoki koyiba mpo ekende koservir ye na mabele na ye alors biso tozali lolenge moko ke biso tokei kuna tomoni ke souffrance ekoti mingi na mabele na biso tokei na mabele ya mondele tozali kotala lolenge nini mondele azali kobika nde sikoyo biso mpe toyibi oyo aye mpe oyo tomoni ke ok biso ezalaki nango me mondele aboma biso yango biso tozalaki makasi na makambo etali social politique tout ça toyebaki yango na mabele oyo ya biso mondele aye abomi yango anyati yango ale biso moko mpe bakolo nango tobomi yango tonyati yango ale biso tolandi mondele na mayele na biso ya meme kuna mpo tozongisa yango esika biso towoti donc eza te ke kovanda na mboka mondele eza esengo mingi mpo na nga non eza ke toke koyiba yango omoni kololenge tokomi ozonga kotonga awa kobongisa awa nde efale biso badiaspora tosala tokende kuna lokola bachinois basala lokola baindien basala bajaponais basala bato nyonso babima bakenda na diaspora yango wana nde moto etongaka mboka oyo esika botiki bokei bozwi boye botongi donc il faut bokeka kozwa libande pa mindele nde mpe kaka bango bazwaki biso awa richesse oyo nyonso toza nango eza nango pamba toza na richesse ebele me toyebi nde lolenga kosalela yango te pamba te tolobi na banda yo kaka moto olinganga na niata yango donc toza balongoli biso eloko babengi bolingo kati na biso ale tobebisi alors soki outi na mboka mondele nga nake kolanda yango nalandi oba mondele te nalandi te nalandi oyo ya biso oyo bango bayiba biso bango bayibi biso sagesse eloko bayibi biso bolingo te bolingo eza kati na biso mais ezomanifeste te parce que to bateyi biso mabe souffrance ekoti ntango okoti motema mabe motema mabe elalisi bolingo malo soki obandi osala bobundela souffrance wana eloko lokola tolobake bana oyo bazoboma bato okoya bakolona na ndimi te amour eza kati ya bana wana mais soki ozosala ke oboma bango souffrance wana olakisa bango opesa bango eloko bakoki kolia elatisa bango bolingo mpo batika koboma donc bolingo eza awa meza ya kokangama pamba te mapasi eleki mingi edomine bolingo wana ya biso bagarde fu nini otie po toyebi bakulu na wana malamu koleka yo moto ovanda na mikili ya poto bagarde fu nini otie mpona kosangisa bakulu na eta bapanzisango ya investigation toyoki ke bayibaki o telefone mpona kobleir yo oye posunga bango me bayibi yo nanu telefone bagarde fu nini otie parce que ata na butu bana wana soki bamoni yo balobaki apesa ye biso mbongo na moi aza nango ebele tokata ye tozwa mbongo yo bagarde-vous nini otie mpe qui est derrière toi bagarde-vous nango ezali bakoko
bato molimo bakote kati na yo pesa nga makalisi wana kiena kinego sokola bana wana misu na longola bango mabe wana na pesa bango bolingo po bango pe balakisa bolingo batiko bonga bandeko na bango donc baza bato molimo balatanga baza kati nanga nde tozabo bato molimo bazali makasi soki bazati nga lonsola na yo te donc eza bango balobisaka nga na loba babate na kasa boyebi bapasteur na bino so bobengisi bango bavanda baotia bible oyo nyonso balobaki euta kati na bible mais yo question surtout na nga na otanga ngo te na outa nango na motu alors motu oyo ezali sagesse oyo euta kati ya bakoko oyo bakolo mabele oyo tovandeli mama Congo bachrétien baza na bible comme livre sacré bino siko livre sacré mizani biso toza na livre sacré te na kanisa boyebi bakoko na biso basalelaka tradition oyo balobaka tosalelaka tradition oyo ya kotanga te bakoko basalela kotanga te kotanga eza makambo mindele makambo yango na ondo oloba bible to batie bible elakisi baolakisa bino mayele moko mundele ana mayele nyonso ifatanga mundele mayele nyonso fatanga yango na papier au contraire biso mayele na biso eza intuition biso toyebaka makambo na koyeba boye na moto donc normalement biso okokote ya moto kaka bomé lelo koma o livre wapi livre parce que moto moyindo azali ntango oyolakisa eloko boye opesi ye micro oyo olobi te elongola micro atuna eloko nini na oremplacer wana eza nyonso aveuglement oyo mondele akotisi biso na motu au contraire biso bato moyindo motu na biso eza makasi nde balobaka obomi koko moko ya village elakisi obomi ligable mobia parce que sagesse ekei alors koko wana soki okei na village moko ya oyo bayebi makambo religion bapaya te obanzi otuna ye bokoko na biso elakisi nini koko wana kopesa o sagesse moko akotanga yango esika moko te abando peso kaka bandi koloba lokwanga na oloba babanda koloba basalaka boye po lia malamu po umela na mokili il faut sala bomé na mundele ye nyonso fotanga na bible même ata kolamba fumba oyebi so fota 1 cuillère à café ya nini ya mungwa fota soupe donc nyonso eza calculé parce que bazana mayele o ba yibi na pays ya biso bafute donc biso po na ngai na ebite so bato mosusu baloba bokoko basala ba livre basala ba bible mais nga po na ngai biso to wana mayele o ya motu o kitoza mayele makasa à partir ya motu no to mona kati au moins moto moyindo azwi congélateur euti na mikili na poto parce que ye awa ezati babon ezati ma a travailler en commission eloko mosusu donc toza na mayele makasi na mitu na biso ndenge lolenge kokaka na biso tosalela matondo ingeta mama Congo topesi na loba na journaliste bazawa ibo akeli répondre à question qui est tunaki motuna yoki derrière moi nde kaka baloba na loyembo mona nasepela nango koyoka mingi na kata so moto aza derrière moi mpo nabwaka ye ya mwana na biso mwa moke azoyemba osali no eloko te babwaka yoka innocent donc yo mpe babwaka donc na kata so moto aza derrière ngai fo nabwaka ye donc derrière moi eza bakoko na ngai donc yo naobwaka bango donc c'est ça ingeta topesi na lopa ya nandege boteyi moko ya mbengo lelo oyo bokoko tokomaka komona ngo kindoki mwana aza azobela asme neti nga moko victime nabelaka asme lwalka mais sikoyo eloko nande ekota biso na afrique na congo ke bokoko eza kindoki donc ozobanga ata na kokende atake nakepa mama wana asalisaka bokoko toyebi te siko nini esala bongo ke bokoko omeka na komanyela biso bokoko kindoki na ndenge nini po biso sokoma kobanga donc mwake ozosufu na maladi mo bomo obanga okepa mama wana asalisaka bokoko et puis bakulu na wana ndenge oyoka okila bango solution oyebi te osali déjà na nini ntango bandimi yo nde obi ke bamoni yo bandimi yo na bopete nyonso baproposition nini opropose bango to po tobana toniata biloko na biso ya bavaler tokima yango bakopesa yango bakombo nyonso ya mabe po ebangisa bato azime ntango ozobela azime ezali na makambo koyi kosala kaka ai oyo ya pamba ai na sukali soko mélange yango esisaka azime nyonso wana ezali bokoko na biso donc bokoko na biso elakisi biso babiloko ebele banzete na biso na kati ya mabele ya riche mabele eza na richesse makasi ya banzete ya matiti ya mai ya mungwa ya pilipili oyo ekoki kosalisaka biso me bakimisi biso omona nde yo okimi okei na kota mondele me traitement okobika te okobika ta moke te nayoki mami koyoka kendeko na bino mo ya journaliste auti okufa na maladi oyo biso tokoka kobela yango te maladi lokola bacancer eza maladi moko te kokota na mboka oyo so tozali na kolia malamu kosokipe bien kotala bien na makambo etali bokoko na biso bokoko eza kindoki te bandeko bakosa biso po tobosana oyo ya biso tobosana bavaler na biso au contraire tokovivre nde na kati ya bokoko babengaka bokoko culture so olobi kaka bokoko bato bamoni yango kindoki mais so olobi ke mondele asalela culture ne sans problème hein. Peuple africain il s'agit au prononcer eloko na français nde ya valoriser yango mais so olobi au tradition ya baninga wana jongo moi bien mais so oye kaka kende pa mama na sesa bokoko balobi ndoki au contraire ine sika yo koye kobika yango wana mais tobenga yango ndoki donc bokoko eza kindoki te mpona makambo olobi ya bakuluna
bakuluna bazali bana moko bazaka na besoin musala c'est vrai ba uti oyiba ngai mais o bayibi ngai na kasana mikuta na ina bango te pona kutani na oya masina kingasani pe na kutani na oya njili kimbanzeke donc tozo sala ya kokena malembe ya kokutana na bango bazaka na besoin o assurer bango eloko moko boy oyo koyiko tika na bango ya bien o mona pena ke bana mo ba manka bolingo donc bazali tozo proposer ngana nga moko te na lingomba mobimba lisanga mobimba o babenga na uti bana Congo dia totila bazana na Paris na France baza mususu na Angleterre baza mususu na Allemagne toza partout monde entier bato balanda kanga na makambo etali bokoko na biso to sala lisanga ya bana Congo dia totila donc na kozonga na mikili na poto ko solola koyeba pe nazozo ba idée par rapport ya ba image oyo mbuta bonganya bimisaki bato bazali ko benga pona opesa ba idée lo ni to sala pona bana wana bango moko bakuluna bana bato bazolo bananga ke mama to moni biso to opesa o idée poto tika makambo etali ko sala bato mabe parce que to kanyela bato na ba mvula so mvula ebeti au moins to batami na ba sese il s'agit maman mo to le kato bede ça qui to katsuka tete to katiye abi mais ce qu'on faut tika on so to za busy za quoi ba faire occupé so ko za occupé na moi abi so na za na occupé na moi est-ce que ngana o penser que zo na wuto sa musala na na butu suna ke ne okale bato na kosala ngote donc faut bolukela biso bopesa biso occupation moko boy oyo kotiake et comme ça biso occupé pona ke tokoka kosala mabete ape ba proposer nga pe ba occupation o bango ba moni pona bango ba koki kosala mususu va parvenir koloba ke nga nazaka na besoin kaka ya pétrole opesa nga commerce na bandote ka pétrole na tunie commerce ya pétrole combien abi na nga bidon ya pétrole siko so na zomi bidon ya pétrole na ngai na banzi koteka na nga na otika na nga makambo est-ce que na kasabi nyonso boza na Congo aboye bidon ya pétrole za combien siko so baza mususa lobi na nga za besoin teka ba makine na libanda donc eza combien donc baza wana baza na activité au salate et loko au salé zate yango pour savoir na mabe alors biso siko to kokanisa na bandeko musupe bo Holanda o za na bolingo pena o sesa mboka na biso parce que souffrance wana ekuta na mutu no so koyeba teke kozwa nani kuluna kokuta na kokasete konga kuluna kuta nanga te bakuta na ba parisien belé ba jike belé ba kita au mona kaka kuta na kuluna sali ekolo donc yango wana ba idée ono se opesa na to yamba yango elo ni to sala pona to kipe bana wana pona ke ba batika osala mabe ingeta to pesi on pas ya moko ba journaliste appelle to Kaskadi mama kasi yo ozali moyindo pe okoli na poto pe wana siko yo koleli bayindo pe lokola yo bazali nini o ya malamu oyo osali déjà na poto na bayindo nyonso bazali kuna nini ya malamu ni déjà osali question na ngani boso ya mibale idée oyo na ngo ezali ya malamu mais tomikosa te kisasa yi monene pe Kongo ya monene bakuluna baka na kisasa te bana ba Congo central bana ba Mbushima bali na ba Kisangani bali na ba Goma bali partout. Pourquoi pas associer gouvernement pour associer gouvernement na makambo osali kosala pe mo continue ya mboka oyo si ozui déjà to pe oyo luki po ba ko sunga yo na makambo osali kosala mutuna na ngaya ngi na sungi banani na kanisa awa na Congo nazana bato bayebinga balanda nga partir ya Congo vraiment na kanisa mutu na ngai bakoko bakota mayele moko na lobata musu na oto yebisa bandeko na nga na bina na mayele osala tout na ebo sunga moto côté social côté mariage côté ni il s'agit na peso conseil soko yebika nengo osailango en tout cas yosunga yo na sunga batebe na miki na poto o penza ke balinga mingo yokanga pe na changer ba vie na bango pe mateya oya kolamusa bato yangwana ekota bato ebele na poto mingi bomona bato ebele bakoma na système ya kolana makama tradition mingi pe bayoka o mama Kongo ya kuyelwa lobana bango donc bato ebele bazaya kosunga na mateya parce que ko sunga moto na mbongo te po esa na ngona sens te po to mona ke mingi bazana mbongo bana bolingo te kati na mapo basalisa mais so sungi moto na mateya olaxie mateya ya bolingo te ye malamu na kanisa mateya wane ko sala ki esunga pe baninga mususu pona ke biso surtout avancer donc osunga pena na poto en tout cas mingi bazana mateya na ngakati na bango o esunga bango na bavi na bango pona ndenge lobi ke pona nini na associer gouvernement te obie soki ndenge na koko sala kuluna eza partout na Congo na kanisa baka charité bien ordonnée e bandaka nano esika yo zalinga na za mwana o na botami na Kinshasa na bandaki yango na Kinshasa pamba te na wuti awa pe na bandaki yango na Chango pamba te na botama pe na Chango mais na ndege ya libanda tozana bato bazana bakolwezi tozana bato bazana na Butembo tozana bato bazana Beni o tosolana ba makambo etali bakolona
donc lokola to bantu idée nga na zamona kishasa na bandi yango awa na kanisa boyoka pe kuna pe boyoka boza pe ba nouvelle ya bato pe ba osala ngwa partir kuna to bito osala ngo partout na loba kiteke to banda lokola ke gouvernement ba pesa biso mbongo na kanisa to baloba ke mwana mboka Félix soka akomi na pouvoir yimo loba ke atiki libre atiki mutu nyonso congolais non ça la libre asala quelque chose ndé na otolo ba mabele na biso ezali ke biso ba diaspora ke na koyekola po aya kosala donc okoyaka atoloba ke bon président Félix nga lingi pesa ngai 100 000 pour na sala projet ba kolona na kanisa oyebiso makamni ozoloba peut-être akoloba mutu mo pasala ngo azombo asala eloko te banda eloko comme ça bango pe ba gouverneur ou bien ba ngo ba mikonzi soki ba moniki eloko wana ezape bien pour na biso no so peuple bazaka na makanisi ke ya kokanga kaka neti neto yoka ba msuba oloba nanga oyebiso ngo sa eloko malamu na Congo ba mikonzi te ma ba koka osala te ba ko empêcher yo ba olinga te o avancer ma même te ezali ke mutu moko te akosala eloko nyonso so mutu aza mokonzi peut-être akosala eloko ota mosusu soki eloko wana eza ya molimo ekoti mpo mutu asala yango ye wana peut-être bato bayokola mokonzi mosusu akokende mpe mona mpo kuna bakandeli mpe bana na yo omona parce que ezali posa na hotel tinga na osala ngo te mpona zwa mbongo ya mikonzi bapesa ngambo mpona lia na bongisa famille nanga non osala ngo par amour pona motema nanga pe pona lingaka mabele nanga so ezali ke un jour ba mikonzi balinga basunga biso poto avancer na makanisi wana et vous allez sengo mingi donc pour le moment na associé na mokonzi te pona lingite na bima lokwa moyibi mona yiba mbongo na sota na nga moko na sala na o biso to koka na ndenga lisanga na biso bana ko dia totila et sika to suki ne to senga aide donc c'est ça matondo to pesi mando pa no tuna ngeza bo et puis biso awa na religion nyonso yo oboye mais n'habite religion ni ngotangisa biso na mokili oyo yebi oyo ngotangisa biso parce que totali religion christianisme boyi bouddhiste boyi islamique boyi religion ni ngotangisa biso mpuna nga mibare ebabo est-ce que eza moko ya mabongisi olingo bongisa mate pour l'élection 2023 ozolinga mpe bongisa mpe mwana bongisi na yo mpona candidature ya 2023 yango ye okota mambo bakuluna po oyebika kuluna mpe se bakoti mpe makambo na yo tomonaka yango ntango bapropaganda ndenge ezalaki omona bango baza bakuluna lelo mpe se bakoti makambo no mwa avasini kozala nga na boyi bareligion nini eloko nini nazopropose obie makanisi nange eza nini mpona bareligion koboya bareligion ezali eloko na opropose teke mpona fungola lingomba mo boboya sikoyo na église nanga donc ndeka na oto lobaki nazaka contre ba religion nyonso mpona nga religion eza business donc basala yango mpo bakongola bambongo omona moto aza kaka mikonzi nyonso ba religion na président na lobi te natangi komo te na bi bolandela ba mikonzi nyonso ba religion bomona bango kaka baza bapatron bandimi na bango nyonso baza batapasi mais sikoyo mikonzi nyonso na lobi na loli moto te mikonzi nyonso baza na ba religion o baza bantete ya ba religion wana bango kaka bamemi na bango basaki moto aza pembeni yoka sapato se nzuluki chemise ekauki mais ye aza patron quoi aza na bandaku aza na basi aza na mais yo aza pembeni na ye soko lingo koma be pe fa apeso mo stratégie yo pe ko koma pasteur ici koza ali omona azui mo stratégie pa ni pa ko koma so mokonzi na ndenge na ye pona ke ye pa koma monene donc mais soko zaka moto olandaki ozaka na passe alors nga posa na ngeza te ngana koma mokonzi ya religion moko boye na sala penga pe ya ko yelo pasali ko roda toti l'église boya ko yoka mateya non posa na ngeza like toti kama ba religion parce que to koti trop na kati me bomo na souffrance alors que bokoko na biso nga posa na ngeza li bato ba yeba ba valeur culturelle nga eloko ezaka na memaka bato ka na bokoko soko zobela kokanisa te ke soko lobi au nom de Jésus kobika parce que soki ezalaki bongo bamoge oyo nga na omona na nzela na oleka bato ngai mwana nga mama na biso donc bamoge moto wana nyonso bazokufa na baza bachrétien baza bamusulman baza oyo nyonso ya religion bapaya na mabele na biso batémoin de Jéhovah nyonso kaka kolela mais au contraire non yebisa bino oyo eza vérité soki tobandi kovivre na makambo etali bokoko na biso bakokufa oyo ekokita bakokufa oyo malembe ekosila makama kokufa o ekosila parce que kala to bane ko vivre so la muki na to quelque chose à maladie ou pas zwa ko pa kongo bololo mela esa bokoko na biso ozani na maladie te mais lelo mingi ba koma ozela koma maladie si mamona soka meki ya ba mindele simbita ye na bokoko mais nzoto dase kotie maladie mais oh que tant oza bonne santé o la muki na tongo oziko pona kongo bololo omeli allez et so travailler même ata to ana payer ba ngongi pona salité mo mona ta ngongiation obela malaria te parce que o tie déjà anti na ngona kati po esala yo mabete nyonso neza bokoko nga problème na ngeza la kaki to yeba ba valeur culturelle na biso ezate ke pona rede pardon maman na kati maloba te ba kisa parce que ndengo lobi ba continuer sur ba religion baza ba patron il faut pas qu'on se passe patron
ava religion nini ayela biso ni bokoko nzambe nini mpe botangisa biso mpo nzambe yango jusque là toyeba nakanisanga to nalobi ke na répondre na ngai déjà makambo todi on dirait toninga question mo des fois parce que nga nalobi makambo papa kusude nalobi soki olandi moto nyonso aza na religion o aza mokonzi aza bosi na religion na ye aza kaka bien ye moko tala bato baza pembeni omona baza basouffre bazata pasi donc nalobi bongo donc yo moko nde sikoyo moto oyeba na position na soko omoni nango ndeni donc nga nalobi ke moto nyonso oyo aza paster o nani kiki ce soit aza kaka ye moko moto abien bandimi nyonso baza bata pasi donc majorité eza bongo. Deuxième question no ezalaki mpona ok bon nde olobi bakuluna mpe baza bana mo baportelaka mpe bato mosusu bavoix tout ça vraiment toka ngai ntango nasalaki ntango nazwaki makanisi oyo nazwaki na ngai makanisi oyo te mpona ke nakóma député na ndimi te ke ngai nakokoka kokóma député na mayele oyo bakoko batia kati na ngai kosalisa bato na ndenge matiti na ndimi yango te mais peut-être soki mpe lelo mpe bato mpe baza na nsima na ngai mpe bazalaka na ngai mpe bakomi député mpe eza mpe kaka mabe te mais na ndimi te ngai bomoni elongi na ngai tanke député na ndimi te ngai naza mpona aide matondo topesi maloba ya journaliste Rachou Chako masivo mbote ya kuyalu bakembisa naza moko bayi natalaki bongo misala na yo mpe napesaki mpe na bato mosusu balanda me motuna nanga mpenza ezalaki ya kotala lolenge nini otamboli na bato place okutaki mpe nakoyoka o sikoyo olobi bible eza likambo ya lokuta bakretien baza komikosa bato ya kala elelo soki bato bakokufa eza mpo bazokolanda bakisi ya mindele tout ça et tout mais soki mpe totali mpe kala soki oyebi bakoko bakolobela bakoko bavivant te baza bakufa ntango mpe ya kala bakoko bazala mpe kokufa lelo nini ezoasalaki bakufa mpo soki elobisi babengi yo nom de jésus moto bakufa te mais ntango ya kala mpe bakoko bakufa bato baoyanelo lelo baa bato bakufa sikoyo bato nyonso oyo kolobaki no bazonga na culture na biso culture na biso ya na nzambe nini et puis motuna mosu ya mibale so fois bakulu na baza na besoin ya amour oyo bamanka mais eza na mosusu mpe baza na bango amanke amour te aza bien papa aza mama aza na affection mais libanda nde etindi ye kaka na libanda ekozala mopepe mabe to tobenga entourage alandi sentiment baninga soki lelo osungi bango moko alobi sombela ngai carton ya maki na matokani yo te yopesi mokongo bango baza bato basi balingaka argent facile carton maki na yebi na kalinga ngo bénéfice nanga peut-être ya plateau moko ou peut-être que si là et c'est 2 jours 3 jours mais ça vraiment on a besoin parce que ça trop ambitieux ça vraiment on a besoin bon et que moi que non maki possible il faut 2 jours 3 jours ça m'énerve bon ils ont mais là tout ça et tout à baluki na a comme carte bateau je sais pas tango okende on ça la centre ndé on rééduquer bango to otika bango kaka bazala wana parce que bavandaka to musu na balabala bazala kana bilo basalaka mais soki lelo peut-être avec toute la bolingo sur le PC on fournit ben fort rebelle et que on récolter le cause en besoin parce que bah vous pouvez décevoir mais il était il tombe mal ni rozana ngo to pe likanso rozana ça question na ya liboso ezalaki bakoko na biso bakufa pe lelo tolobi ke totika ba religion bapaya en même temps be bakoko na biso bazala pi kokufa c'est vrai nakanisa ngai so nalobi na yeba moment ni bayela biso bible na mabele oyo nazaka mwa moke nakanisa to babando kabola ba nouveau testament et botami na mabele na biso te eye koya na ba valise okuta wana eyaka pa na ba valise ba memi on pene bele na kata ba valise okota na hotel batieli wango na moto ambeto okota na toilette batikilo wana de so aussi so ça besoin tanga donc mundela za na mayele moko ya kobebisa peuple moyindo soka yebaki ke bible eza eloko ko memina biso quelque chose et ko pesa biso mayele nguya mundele bible na bana noteka bible mo eza na $10,000 comme ça moto moyindo ko somba ngote sote poso ka sombi yango a oza sagesse mundela atikela biso bible ofele pour détruire autant ba oyela o sagesse okoka obundana oko beta même oko boma même moto ayeli o sagesse parce que tanga pesio mokanda wana alobi ke tangaka ozwa mayele tango yozo tanga monde komi zoba
parce que tant toyelo omoni le Bible o livre o eza lokuta olobité moi soso na na oboma parce que makama o lobanga na bika na Bible ya zo ba ke Bible ya mabe yangwana bita mundela yaka na Bible wana mais nga problème na ngeza la kana loba mundele so koti na ba métro na ba train partout mo na mundela tanga ka science atanga ka sociologie atanga ka loko ko fondé butu jamais ko mona mundele na Bible ndenge peuple africain simba ka Bible la la na mbeto asala na makambo nyonso mundele azalaka na Bible te mundela tanga Bible te matike lango bino ba africain on a lobi est-ce que na mayelo boyebi mundela azala ngazo boma bana na biso mikie likola ba kolta o bazo tonga ba téléphone yo ba nini mundela ba ke Bible koko pesa africain sagesse est-ce que mundela otika ngo fele bobozo na bino parce que yebi ke ko détruire donc yangwana peuple africain za détruite na makambo etali kotanga ka na Bible bakoko na biso babande ko kufa lokola biso to kufa lelo te na kala bakoko na biso po mutu akufa ilifo akola pe soki jeune akufi fo baluka bayeba eloko nini ebomi jeune oyo parce que bayebi ke tozana banzete ko traiter tout maladie nyonso bakobiki so na nzete jeune o akufi ndenge fo basala ba recherche bayeba eloko nini ebomi comme ça po bazwa ba précaution ke mutu mo tasala so ilikamba boy donc ikala ko kufa izalaka boy te ko kufa o eyeli biso etondi biso na mboka ekomi sola liwa pambate toza biso no na kati ya seigneur ka ko sunga même ata sungi te mais yo omona kake yeba sungi te po yaza na kondima lokola yanga te omoni ngane na bonga na leki ngana sambela ko leka ye ngana na kondima please yazo kufa yazo bota te yazo bala te parce que azana kondima te biso toza na kondima to leki bango donc yango wana buzoba o ekota bat mais na bokoko na biso makambo wana ezate. Merci beaucoup, je crois que tozo cité vers la fin question moko la question est ça. Question à bakulu na nano bien. Alobi parce que tuna kinga iki bakulu na mususu ta musu bazana kanda balinga facilité na yo kinyoso wana. Na kasa to saki bango to balobaki ke bango balinga so bakangi moto me bazora mbo rebelete. Parce que bango sikonga kuna bina ba kwani bino linga ka kokanga batapasi. Fali bokanga ta ba mikonzi. Comme ça so bozo toucher ba mikonzi bo gagner plus. Comme ça, vous comptez au monde comment toucher baba banga ba lokela bino solution mais bino siko ndire ki kuna na bino bosala ngoka mingi na basito ya pasi pe bokala ka bato ba pasi mais balobi non ezaka kanda ba témoignage na bango ezaka kanda est-ce que bozongela te babi mama so pesi biso musala yona ote koloba so to na musala ezaka exemple na pesi to na libiki maki ou bien nini ezaka exemple na pesi ki exemple moko na kasana émission na sala ki parce que na passé ki na RTNC na lobi to kuta ina ba jeune na nzela ba jeune to didi na libulu na voiture ba jeune ba yebele po ba sauver ba longola biso na nini ba tumuni bazaki so combien ne bisi ba on to pesa bino combien pour ne bosa esi biso bazaki na kasata 7 personnes ba bi pesa biso 8000 sikutonga na calculer 8000 ezeloni sikono baba okabula ngo combien omona siko muta bongo lo baneke ozosala musala mo bopana nga chaque mois na banufuto même ata $15 siko azoluka ka de fiske eloko kosombela diamba obie boye yango facilité bongo baluka omoni donc bazana facilité o ke bakoki ko changer ke to pesa bango chance to lobite ke ngana yete pona changer tout le monde kuluna no sa koma parfait parce que eza partout makambo mais to meka de fiske o meki o sai sa mwa bato mona obimisi pe bato pe muso bakope ko sunga ke ki déléquant pe sila na ba quartier sinon te eko affecter biso nyos et comme appela même na ba famille na biso so obimisa bakulu na meto mona ka neti ka ache kulu na obima partout o lobi bien ke bakulu na bazana bazanga banda côté o kinga na luka centre mona tongela bo bakulu na bazaka ko ba shegete ba shege bakimisa ba na église ba mate bakanga ba bandoki mais bakulu na bazaba bano ba wuti na bakati ndako baza vraiment na ba parents mais ba parents ba na situation mabe ali yango ne bibisi bango libanda alors ce côté yo banolo ba ke ba na proposer au musala o ya ko kombola ya ko sala ba proposer ezebele nzimite tant ya uto sa musala lembi na poka ok baza vraiment na besoin changement parce que nga na tune bon olingo kufa na oboma olingo kufa beno okufi na mabe ba lobité maman changer biso donc Meta. Bonjour Yaya. bonjour Hier on tourne de suis abo bisoka ba kandisango okenda ko na place mosusu kofuna tomona bato baota ko bambaniki ya poto baya babenga presse ya wana babenga pe bakuluna bapesa bango ko bambongo bamosusu bapesa bamachete bambeli bakuluna mosusu baya na baarme bapesa bango quelque chose mais bapromete bango ke tokei tokoya mais bato wana bazwa mpe baimage mpa na biso presse bakenda nango ti lelo baya te neti lelo po toyebi ke na baplace mosusu tobi tokende na minute oyo tokobanga na kosangisa bakuluna
po so ba mon biloko na biso so ba ke oh mais ba on ba yaka na ba bandeko wana ba yaka bazo ba image ba kenda nango si lelo eloko monte so yo za ko assurer ba tini ke yo ba image yo zo zwa oyo wana place oyo ko ni bangote ko to ka ba bo na kini e ngo bo si ba image bo nyango aliza comme sous na ba ONG na bino di banda nyango kuna ko bo ka ndeni ni ko ni sambongo. Deuxième question na ngeza ke bato balanda biso bayeba ndenge totambolaka biso tokomona ke notre olakisa bango image moko boye mais bango bazalaka mayele mingi komona déjà na baéglise ya baindi komona papa pusu komona papa na biso mwana ntieni baza baexemple oyo peuple congolais bakoki kolanda te mpo balanda bakota na religion na bino par rapport à balolenge na bango bakongolais mingi bazolela dernièrement awa tokoki komona baimage papa na biso mwana ntieni oyo apostila te aleka na baélection te mais ye moko amibengi président de la république parceke biso na congo na moment oyo tomoni ke bitumba ezosila tokomokoma na kimia mpo sikoyo atiani na mitu na biso yango wana même ata $10 totisaka ke moto moko to baka na poto na bato bolandanga bateletema malamu o boluka mapamboli olobi ke mpona mabele na biso ebonga mpona bien na biso nga na ozwaka ata kulu na moko na parmi bakulu na nyonso moto moko azwaka charge ya kulu na moko po tosisa makambo ya kolela koboma kokata kosala mabe koyiba konyokola bazoviole bakulu na baviola avant même bano ya biso ya mike ba 8 ans aobota nani kulu na peuple tondi longtemps oyo baviole na kulu na obota nani déjà esprit ya kanda moto ekoteli ekwasala o mabe wana aleta oyo ozwizemi obota nani ale sikoyo ozobota ti mpe mwana na yo mpe mwana na biso akutana na mwana kulu na basali libala me lobi baboti so kulu donc ekokontinue mais so tolobi ke non tostope likambo oyo moto nyonso na mikili na po tokolanda ngo lobi yako yalo ngai nalobi na ozwa charge ya kulu na moko $15 na mois wana mpe mosu alobi $15 na mois ale ngai nayebi bata po toko babimisa mbongo na bomema ata $1 so osali eloko te osala biso donc nayebi so eza facilité donc yango wana eza bolingo oyo yanga tanke mama yango nabaki nasalisa bango ngai naza koka bawana te baya nga mpena mposa na ngai na ye mpo na te meme ata ndenge olobi bapesa bango c'est vrai okokotisa bapapier bako bapesi bino mpe baede bino meme mpe awa gouvernement mpe ako bake na ede bino mais so baede bien wana ezala mpona bagene na biso batika komisa to éducation biso mpe banelelo oyo tosala mpona baavance makambo otuninga ya nini ya mwana nseme be papa kuso yango toni en tout cas wana ezali il faut botunaka monde koza bajournaliste il faut bokendaka mpa na bango botuni bango bakestion wana ponga naza wa te mpo napesa explication ya mwanda nsemi obe ya papa kuso selon makanisi na bino nde bomona te nde bao baotravaille naza wana vraimen mpona yango te nakosana nge ezaka na te ya bato bokoko nga na na religion te nga naza kaka na kati ya bokoko nango bato no mingi mama Congo Vasco a une question pour ça te cas. Je pense que autant ma vie, il est mort. Tant qu'on joue dans la piste, ils ont oui, comme les canaux au livre là, dans les gros, la parole la vie. Au saut de taille, à 100%, nous avons à 5. Il y a beaucoup. Parce que la vie. Pe bible répondra à bango et là on nous convaincre bango Dieu autant la place de la bible ça marché au sein de la vie pour bango so batani bible bango so ba solution donc on a battu autant la bible et il peut sa solution alors oh yo va sirer battu que autant la sous bible autant la place de bible ça marché so vous salez ya moto vous salez beaucoup la place où il y a beaucoup on va montrer madame d'amour les amis question ya sukaisa olobi ozosangisa bakolima na ndenge ozwi bango osi ozongi na place oyo osangisi bango osasure ke bato oyo teli wana azongeli mosala wana oti lelo ozoyokaka mpe baplace oyo okomi eza neti na place po soki yo moko oyebi na mitema eza na baplace oyo oyo eza plus grave lokola na vujili awa oyebi na baplace bakati se kuna bato balekana te elongi na yo kaka poso bayebi koza motu ya jili te banyati yo mpena bonyati eske baplace wana okomi to bato babemi oyo baplace moko boye ozwino bato wana bamibengi kolina osolo na bango eske okomi na bavrai kolina question na bango Martin Dominique Bible bato batangaka yango babikaka nga na ndimi te
ngala nzimite parce que tobotama na force ya nature omoni nature omona moi omona sanza omona banzete kozomona yango wana mpepesaka biso force soki olobi ka lelo natiki bible na obenga makasi énergie solaire ekotanga na nzoto obela te mopepe oyo yango kopesaka biso force banzete oyo okoki kosalela okoki koloba mposa na yo na nzete oyoka yo bible esalaka eloko moko te nakanisa naza na bino na omemela bino d'exemple oyo eza pena na kati ya bible te moko na biso nde baloba moko ya baprofete na biso kimbango ateyaka alobaka moyibi bakangaki kaka na eloko ya ye na wana maboko ne parce que moyibi aza mondela ayelaka biso bible kimbango babomai bapardo bakanga ye 30 ans ya prison pamba te mpo na vérité oyo atomisaka bato te bible eza lokuta donc bokotuna partout bokotuna raison nini batiaka kimbango na prison pour 30 ans ezalaka raison kaka ya lokuta akompenaka bible mpo ayebi okoyiba moto te so oyebi ndako nete donc ayebaki parce azalaka catéchiste asambelaka na bango azotanga comme nga mpe nazalaki chrétienne natanga bible na comprendre na découvrir bavérité ebele bavexe zoba na kati na bi yango bobengaka parole de dieu donc eza na moto moko boye asalaka koma makambo nyonso ale la bozoba boye na kati quelque part bakomi jésus alobi je suis venu que pour les brebis perdues d'Israël donc kongo na kati ya bible eza te est ce que na kati ya bible kombo kongo na kati bakoma kongo esika mo na bible koma boza te na kati ya histoire wana bokotisa eloko ekoma lokwa ya bino moto alobi aza peuple israélien batangeli bino bamasolo ale kombo ya mboka na bino eza te me bino bomona lokwa ya biso ayaki ba bato baboyi biso tozwi na biso bino bozoyebi aza congolais azala jamais congolais donc motu moko te akoyebisanga te asambelaka bible te seki wana eza mensonge bato bapesaka bino batémoignage bapréparaka bango fo posa boye bozobika na force na bino oyo natika wapesa biso mopepa kitoko tovivre soki orespecte yango omona okoma bien obika mpona bible te mais ntango omikosamaka okoma na moma mo maladi eyeli yo alesika obanda koloba ke na ndimi te foi na biso autokufa mwana na biso egene autokufa te azangaki kosambela bible azangi kotanga bible po abika donc atangaki bible po abelelaki jésus mais alongole maladi akokufa donc soki okomi na situation wana eyeli yo ya maladi esika oya okomprendre ke ntango okufa na mokila molimo esika okende olobaki na setrompaki donc ndenge bato ebele basetrompama mboka na biso etoni na lokuta ya bible donc c'est ça eza mensonge question ya mibale ezalaki pardon question ya mibale ezalaki bakuluna peut-être oui est-ce que vraiment ngai nazokutana na bakuluna bie nazwi kupa bagarçon moko boye nakutani na bango me nakanisa yo na olandi moi jete bana bakomo yoko général songolo makende nakutani na bakuluna ya masina parce que ngoko siège yokulobi njini nanga bayebisenga siège nango eza masina nakutani na bakuluna ya masina kingasanda engo nanga ezayini mbuta bonganya ezalaki na elongo tokutani na bakuluna ya masina kingasani bakuluna mpena oyoka mpenza otali fasi olobi wi oyo fasi alobi mais tokutani na bango bayebisi biso bapasi nyonso bayebisi biso makambo nyonso eza histoire vrai naye te mpona kosa na komba bakoko ya congo nakutani na bavrai kuluna mpe na njili tozali na réunion mokoni dernièrement tozali na réunion najournaliste na biso ye ayaki kutu ayeme bakuluna ngo bayaki te mpo nini kuluna moko aviolaki motu ale esalaki desordre bakuluna bayaki te na réunion alende avant-hier tozalaki na réunion na bakuluna ya njili kimbantieke donc baimage ne ebimi te donc nakutanaki na bakuluna ya njili ya kimbantieke bango nyonso bazalaki wana mpe bango mo baproposanga ke eza susu na bato za tokebenga bato mosusu opena ya bakanda oyo bazokoya bazoyoka na boboto moko omona pene elongi ntango ye soki ozanga te obanga mais ntango okoma mbuta bongani aobanga kofilme aomona okoka nesi bakokani azobanga kofilme mais nayebisi balobi nanga kofilme biso te mama kofilme biso te tia caméra na se nabi bafilme bino parce que nga na besoin bato baotala bino mpo baede bino kotika makambo bafilme bino ok d'accord bafilme donc ezalaki bongo nakutanaki na bango oui mais nakanisa nayebi te pour bokotunanga question boye okanisi mpenza eza lokwa leyo nateyi bino na bino na bino ke religieux eza lokuta mama oyo komo change ebunda na yo omona faut suivi ya bien ezala mais papa nga naye kaka ya pas même 2 semaines mpona bokoko na yo ndenge oza na kolia ya bakoko estce soki olobi na bango ndenge ozopesa kolia ya bakoko te oloba esila okoki osasire te yo moke na kolia ya bokoko oza na ndenge oloba na bango makambo wana
nguya na leo zobeta ezobeta nga nguya bakoko te parce que bakoko na biso baloba bozobeliaka okokende pe parce que fo yeba okote ya mwana nzala te fo pese quand même quelque chose fo lakisa ye bokoko eza lokola christianisme te baloba ke Jésus alobi crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé toi et ta famille mais au monde yo croire makasi me bandeko no baobela bazokufa baosa mais yo baki songa na okwa na ngaka na sauver ba famille nanga mais ba famille bana ki ndoki baza mitema mabe baza balingi yo te mais yo croire makasi mais osala bitumbe bandi la koma na libanda et bandi na kata famille na bokoko eza bote bokoko eza fo lakisa moto fo lakisa o continuer ko lakisa na malembe ndio o changer moto ko na vie moto to koti lelo maman o changer lobi eza bon te donc bato na zo sala ba réunion to sala eza deuxième réunion donc bakulu no na zo mona avant na koma na sala troisième place ya okele ba o no na to leka deuxième fois o mona ke bazo ndima toujours ba peine na ba ya koya on a ko changer bango il faut payer ça bango travail mais tozana na besoin ya conscientisation non ça na no conscientisation après ton ba misali ko demander et ça va changer. Merci beaucoup. Eza la question ya suka kaka ya curiosité mama komi olobi bilo ya mboka na biso mpona yo komela diamba eza mabeto eza malamu eswa liboso na agene ndenge ndeko na deja lobi et puis dede namoni yo na biloko matoi na yo otieti basine otie même tatouage oyo eza ya mindele parce que yozoka mayeba indo tatouage elakisi esprit dans le dessin selon la Bible peut-être selon la Bible ete signification na mwango wana na monoko oyo basala tatouage esprit dans le dessin donc tomoni yo tie babiloko ya matoi oyo na basine wana bacroix wana ezosignifie biso nini. Question ya liboso ezali komela diambe eza mabe to malamu nakaza na sepe yo makasi konga penza na sepe na bakomela diambe nga komela sepe na bakomela diambe parce que diambe pesa sagesse moko comprendre na wote komela diambe eza bien makasi mais mela on a dit moko ya avec modération mela on a dit bien diambe eza matiti na biso moko efungola ka penza mutu na ebiso okozwa na ba on va encourager ba ba mela ba na modération parce que ba tumso ba mela cigarette yo ko détruire de c'est ba foie et puis c'est cancer donc on doit diambe eza matiti naturel ya papier wana pepe ça ka tube mais eza ka obligé to tia papier donc diambe ko mela ba ndenge ebele mususu ba macha mususu ko na zo ko sana wana ndenge solingi donc pour na yo tuninga question papier ti motunga question ya diambe ko to songo mela ko ati te ko mela na mo te ngala mela ngote matuba na ninga na mela o me fona za na ko so bien soki eza bono mela et cause croix to ebi keza si ya Yesu monde compagnie croix na yo ngelo bani donc bomoni signe oyo na lata yango vraiment na sepi na motuna parce que faut bato bayeba bato ebele bapesanga bakombo ebele bato mosusu bamona na bamayele trop parce que na mboka na biso so moto aloba français ebele bamona ye mayele trop oyo kaza mayele intellectuel nga abenga miso baintellectuel illettré trop de français pour rien dire donc lobilo bafrançais ebele pour rien dire donc bapesanga bakombo to na basigne oyo eza signe égyptienne biso bakoko na biso ebandeto bandana ya mboka na Égypte croix de Jésus au botaka eza euti ebimi croix originale eza yango croix de Jésus ebimi na croix eza fake eza fausse croix de Jésus croix oyo nde yango eza croix ya force donc signe de vie to babenga yango kota na internet ke na Google beta ankh parce que comme eza ankh ANKH oyo babenga yango ankh na bato boyebi to bofinga ya boya ta basigne muso balobaka signe ya franc-maçonnerie yango te formation bapesa badini babitende so basinga rouge bakanga na maboko babagi mo mystique mais oyo eza ankh oyo eza zeke ezali ebundela biso oyo eza babiloko na biso ya mboka alors beta na zeke so noya komekanga obeta donc oyo eza bamoko ya basigne oyo epesanga makasi donc oyo eza ankh eza croix originale oyo esika fake ya croix de Jésus ebima parce que croix de Jésus eza croix moko ya baprophétesse na biso babengaka na kombo kimpa vita alobaka soki omoni esika nyonso batie signe ya croix boye please kokota te ezali signe ya perdition soki okoti esika wana obungi ata baye kobimisa okokobima te donc omonaka croix de Jésus eza na Bible eza soko moto akufi batie croix donc elakisi oza perdi donc molimo no etravaille soki okeye obungi libela ata tobenga molimo bakoko na biso esala po mindele na baeglise na bango bomona bakundaka bato na bango parce que basambela bibemi na bango
mon contraire biso so muta kufi ba libiki eno libela ya mwana mboka na biso eza na souffrance ko libela ba milimo wana te donc croix oyo ezali croix ya force eza signe de vie oyo ekoki kopesa o vie na yo molai donc eza ya mabe te soki moto akufi na biso nyonso ozala tokokangisa foto neti oza boye so nga nakufi boya botani botianga croix donc elakisi oyo aza perdi na groupe oyo mais yo bayebi biso siko fo croire nango omona moto mosusu alati yango mais croix oyo yango mpe babomelaka mpe jésus to babomi jésus mpe batie kaka na croix siko ngai so babomi ndeko na ngai batie na esika moko boye na kasi bando bangisanga babomi moto bino kolobaka le roi des rois mais batie babaki ye na croix mais yo okama tozwi susu le même croix babakaki moto no olati yango na kingo olobi force mais oza ya kobunga donc signe oyo eza signe ya protection tatouage eza bakoko na biso na kala bandeko kotia banzoloko donc eza série na série ebimaka na eloko problème ezali ya dessin nini yo ozosala mpo ekomisa eloko oyo osali mabe tatouage ya problème te mais eza basigne oyo bato basalaka na batatouage na bango so oza na tatouage osala yango signe ya lion mais soki oyebi signification te mosusu basalaka écriture chinoise mais ayebi maloba te donc yango mpa moninga tiaki ta mosusu ya komi maloba mo bosatanique oyo ekoki kosala yo mabe yo kopie kaka mpo moni yango esthétique ale yango nde esili osala mabe mais tatouage eza problème te nga batatouage natiaka parce que nalingaka yango nakokosa te donc eza identifiaka bamakambo oyo nyonso nga nasala famille na yo ekroyaka mpe na makambo nyonso eloba donc tatouage na nga na mokongo eza afrique parce que nabundelaka afrique na kati so otali mpe esika mona tia congo donc ezali précisement na telema na congo donc ngai soki bamisu baloba mpona oteyaka na lingala bafukie mosusu baoyoka o te nayebi anglais nalobaka ngai parce que eza mboka oyo nalobaki nakoli kuna mais nateyaka na lingala pamba te naza congolaise donc il faut nano nayeba na kosoigne ndako na nga famille ya mama Kongo bakroyaka na makambo nyonso oyo ozoloba obe balobaka kaka bilobaloba na ye wana famille na ngai ezalaki difficile mpona bango na débit leka toyebi ntongo ye na vérité bon lokola bayebi nga na botami na bango nakoli na bango bayebi te na ndoki te donc ebanda olekela bango ke makambo oyo ewuti wapi makambo oyo boye mais moko bazalaki na mwa batrace ya kobanda nazala mwa moke so nayebisi moto oleka omoni yo likambo osabo esukeli oboye oka tika yo makambo olobaka makambo mikolo omoni esukeli ebodo baza na batémoignage mais lelo na ministre o famille na ngai en tout cas majorité ya famille na ngai vraiment baza d'accord na message na ngai mpe bakota na kati merci biso mpe toza na deuil napesa modérateur pour désannoncer sur c'est bon merci tokoyi bongo na suka ya émission ya biso face à la presse toza na madei commentaire ya na suka mama Kongo tokozwa o ndenge nini soki okopesa limwa contact oyo baza na besoin bakontinue mate ya kitoko bayeba ndeni kosoutenir na ONG na ye en tout cas bato nyonso bolandi ngai peut-être eta mosusu oza na motema bolingo boza chrétienne ou bien chrétien ou bien bouddhiste ou bien musulman kotala nga kote oyo te eta mosusu kote ya kibokoko na ngai onatelemela makasi mais tala kote ya bolingo etali mboka na biso so oza na besoin mema lisungi na oyo na kati na bana oyo bazosouffrir oyo kezaka bana na te bazosouffrir eza biso nyonso tosouffrir parce que lobi yo mpo kokoya okutana na ko mwana komona kosala mabe parce que babangaka moto te donc soki omoni ke oza touché na matière oyo etali ke osunga okobenga biso na numero ya awa partir ya Kinshasa numero nazosala ezali 08 donc plus 243 89 72 31 987 donc 89 72 31 987 on eza numéro na osala na kit parce que naza dans un moment mais numéro na ngai ya WhatsApp na ngai ya libanda ya Angleterre ezali plus 44 78 41 72 97 70 donc ya mwana donc 0044 78 41 72 97 70 wana okoti na WhatsApp na ngai okomelinga message mpona lisuni na biso mpona bagene na biso ya komi matondo mingi bamakongo matondo mingi na bajournaliste nyonso tu ya afrika bozali vraiment ebele wana ya kolanda biso merci na bachaîne nyonso tu oyo boyaki bongo na mokolo ya lelo sangama na biso eza mpasi oyo tobusai moko ya bakameraman na biso na kombo ya italie célèbre oyo matanga na ekobima déjà lobi na yango tokosenga lisungi na bato oyo bakotala na biso asungaki biso na baimage botalaki baimage na ye banimero eza wana bokotake biso na banimero wana mpona lisungi na bino na nsima oyo nyonso bazala na besoin
baleka bongo na face à la presse oza émission oza conçue par bajournaliste ya petro émission kitoko oyo emetalama partout toyambaka bato nyonso tu ozala politicien ozala musicien ozala artiste okoleka na émission face à la presse po omeka mpe kobimisa oyo oza na voilà merci filet de tournante vraiment kuna presse osalaka na appel pour le code nyonso oza artiste peut-être ozala musicien pasteur donc tout le monde nyonso omeka kosola vraiment oyo osala osalaka quand nde omoni lelo toyesaki bino tozala tela biso spéciale ya koyala ya potuna na londres expliqué biso par rapport ya culture na biso donc comment pour moi les à répondre plus par rapport à sagesse donc ma connaît va sur donc on ça sur ma question par rapport à maladie et belé ba comme ça donc quand moi on a des choses l'employé de la presse congolaise la patronne est solution donc on a ça la procès la donc continuer na son numéro ça va là continuer la question la et coco mais et puis beaucoup de biano vraiment bazali ya kokoko na biso avec ça biso pour na biso culture na biso na culture pa ya oyo kokota na kokunga vraiment vous restez branchés vous ne serez jamais déçus vous abonnez na biso solution la solution des hommes vraiment merci mingi na post mon que kuna sima ya caméra sur na yelo merci na babone na nganya sur le code pas la patronne ma fiche la fille les souhaits de ma fille chérie Nando Beja ma fille chérie moi na propre depuis souhait de notre nagla ya trop na nzi kana kati ya chasa awa et pourquoi pas ma copine chérie ya loa étoile première dame donc vraiment rester branché sur le solution vous ne serez jamais déçus avec Yaya Beauté donc Yaya Beauté en personne donc Coco Kaka matondo la bio ciao